mosusu te nakolanda bobelisi nzela na yo nani alakisanga nzela ya solo bobele yo la vie la vérité le chemin mosusu te se yo Yesu nzela oyo ekosaka te se nzela na yo bayebatalelaka yo bayokisa masoni te papa ya borphelin bana bitike mosungi ya baveuve mobikisi oyo asikola ngai liboso ya banguna nanga alongolanga na maboko ya baini banga. C'est avec assurance na koyemba Yesu azali lisungi na ngai lisungi oyo ezangaka te na tango ya pasi. Ozomona est-ce que Léa c'est la magie? Hein? Est-ce que Léa c'est la magie avec na somi parcelle? So yom to ebisi ozomona na pourquoi? maintenant ils ont que ça on Léa pourquoi Léa c'est la magie omoni moyebi ndenga zalaka soni omoni donc na buta mwana moko naissance désirable la naissance désirable uza mutema mapen toki pourquoi le connaît bona bongo yayi na yo vraiment ni donc batu nyonso na veli na yebi makambo ndako batu nyonso yo mtu kenda obeta yo mwe souverain sultana kenda kupanza sawa yana ye mais ni kama yana ye abomba secret mais toujours yo ukuyem sa leya sema bukilo leya makambo ne moi vraiment déçu franchement non Satan na ngote. Tu m'as vraiment déçu, franchement. Tu m'as déçu. Non, dis-moi, Nakondima yote parce que koloba nyonso yango oyo ebela makambo yebisanga koloba nyonso yango oyo po yebisanga biso tozalaka te obibisango po ani donc ndako na ngai secret ça te yako mu komso pour na kufanda so ali ba côté ba pe ba bumi ngai asa kuna soka so ina ndako ale ba pese moi $50 ba tire moi fufu ba tire moi makemba ale ako lea na kolamba ale nyonso ngo bima ba oyebi kutu ya la saliboy mampala là aussi trouble na ndako na ngai oyebi ko trouble na ndako na ngai maintenant là yo zo ngana pourquoi précision nyonso tu ndeka na yebisa ke ndele yazo yebisa ngai c'est miglé okosa pourquoi pour les la magie oh c'est ma belle yebisa ngam na yebisi Lisa entre biso moi mukasa te oui na yebisa makambo na pas mutu musote na yebisa makambo na pas na yo yemo pa lobby avec yo yebisa makambo belé il a des fois na yebisa ko likambo na yebisi OK mo likambo na yebisi Léa mais musu na yebisa ko parce que oh wana na yebisa ko Léa yebi ngombe donc Léa yebi ta chi ba oya chi te pourquoi faut le bata oya chi te mais oya ba lobaka na yo chi ko yebisa Léa c'est OK ko yebisa yeli kamwa chi oya chi te faut le luba nyonso ngala Léa papa ngala Léa na ndako kuna ça va pas ngana Léa ndako ça va pas Léa ko tomboka na ko sama na obombela ye na osoma mapango na zo yemba donc luko mali bala ba so mituka na zo bombela ye luko mali bala ba mais quand on a ça on peut bien à bino tout ce que je fais c'est pour votre bien mais vous avez bangoté mais merci beaucoup nzamba pambola yo merci nani Jérémy viens otalino kaka OK otalino kaka omoni ya leta mutabimi usali mabe sultani ata mukolo moko te papa yo ko ngam na komba sultani bonga na za jibe na kutonga moto mais yo uzali mona moi lo côté ko seme qu'il est bien mon eh oyebi na yebe lo côté oye ba ke yo mto explica seme qu'il est makamna biso no batango ngafula
kinde ko toza ezaki ya secret oh wana ezaki ya secret mwasi alibala bayebisaki makambo nyonso ya famille nayebisi yango wana te naloba te ndenge na ngai azalaki efa koganga fale koluba wati bango kiti songo tobo prendre soin na ye alala nzala te akoma fazer te éducation na ye ebeba te mais j'ai comme l'impression on dirait tout ça la vice versa ngande nazozwa soin na yo yo okoma na yo moto moko boye je sais pas natia na catégorie nini il y a ba aventurier il y a ba escroc il y a ba moins que rien jusqu'à présent na yebite sur natia na catégorie nini ozo sala nga soni ya quelque chose. Oui, bien en réalité des choses, il fallait aller maman Thérèse ya bengangai. Soit abengi yo, après ça yo rapport que ngana so se comporter mabe yo oté yanga pour na leki na yo. Mais ce qui est commis que maman Thérèse na ya Marina bazo bengangai Ronel pour na leki na yo na banda koté ya yo, c'est to comme mabe. Toujours se comprendre les sous-soutés, so na kolo ba bien. Ronel, na katoté. Na comprendre le que y a problème. Mais il faut comprendre mon point nous a problématique. Il y a des problématiques. Et puis d'abord, au moins attitude de l'obélanga, il y a le colis tu laisse-moi terminer. Attitude de l'obélanga, ton attitude de l'obélanga. Na retenu ba moi belé pas na yo na, et c'est très capital. Tu as comme l'impression, inverse moi c'est ma vie na yo. Papa lobaki, quelque chose. Soit leki na yo, soit soin ya leki na yo. Mais tu as comme l'impression c'est l'inverse. C'est ce que tu ne fais pas. C'est ce que je ne fais pas. Alors tu n'as jamais fait. Laisse-moi tirer na 6. N'habite un verset biblique nini, comme maman qui kaka bayaya baleki ni bayo vandi pa bayaya bayaya bango vandi pa baleki ti ça dit la vérité naza na fièvre te na umia atati liza na message na boete liza oui abela abi santé za bien de tomber déranger c'est mec de moi avant d'hôpital buluki hôpital biso ya mbangwa on essaie monter ni na mosusu non nous ko ke no to so Obe nyango susu ya kama mama nebelebe. Elo nyango na mbia ko yo katesa. Ozi mobali. Ozi mobali ngabalo. Mabe. Na ebite so ngata on ya awa to sola na biso na ebite so to sola na solo ya so kindeni na comprendre pété. Ya ye na ndako kuna ya ka kuluba. O na lingite so ya na ndako na nga o ya ka otala biso ponga na za yana o ya ka tipo ya kabola o ya ko diviser foyer na ngai. Yo ke bebisa mwasi nanga nike nga na sombi lopango nga na sombi lopango so limwasi nanga mona lokom c'est comme si nga na zo swana zo sala makamuna libanda ya yeba ngabi ya nga est-ce que nga na male nga na mabel nga to sola ina yo ke nga na yebiso ke ya sombi lopango ya yebiso ke nga tanga ikumbono na exemple bien na kopesa ona na si otala o yebi histoire mais na bible comment que yaya soki ko vanda pas les ki banda ko sala tout mais c'est mon na le baté na ko pas ni bon souvent ba manquer un respect tout bon obtenir ba langage mo bon vers ngai et ça parce que yo la muso pesa porte wana yo na tika na solano Ronel na si o ka histoire ya famille Jackson Michael atara mona moki mais esprit ya ba grand frère ni nyosu evanda repa na yo ata surtout mona lo inospi ata mona moki na famille mais c'est pas ba grand frère ni evanda repa parce que ça na moi quelque chose ngana zo gérer yo na moi oyo za nango wana na ye pour la protection na yo mais gérer ngato nga mutu na zo gérer yo yebisanga yozo gérer par exemple yo gestion n'habite pas gestion par rapport aux autres là aux hommes là qui doivent problème na lire pas na lire à ndako c'est ça protection au esprit dans ça va dire on yo tire comprendre ngote isa l'autre fois où tu m'as parlé de Gino là je me suis tu na comprendre que quelque part ma boba qui zaki fondé mais tant aucun makambo oyo bango ba pesi yo rapport il faut ba benga ndeyo ba bisa ki yo sala ba osala makambo moko boye ngana ya fona loba na yo tu me prends aux ongwana garçon tu ne comprends pas rectification mokie esprit no ezali ko na ngati po biso ngana yo mta contre la Jésus nzambe l'esprit saint et puis deuxièmement tant ba pesi na rapport ya yo na sana temps yo vérifier té ton retour sur les vrai ou faux parce que je te connais il y a quelque chose yeb sangana ti ko bo diamba na vie na yo et ça ni et contribuer en quoi il y a quelque chose
oui, on est. Donc yo au passé le reste ya fina ndako zela nanu. mayebisi nga yo muto yebisi eke ngai na yebisaki yo ke no ya sombi lopango do ya zosomba bituka azosaba bebele na sima mukongo na yo ganga makile na tongo nga kasi zuli kamnyongo yeli mambizanga oyitiki munteke mambizanga sansanga mutuna makolo kata ikombo note là tangi kombo note c'est tant ya saka mama kamombo kenda na ye mabe est-ce que nga kutu na yebi no mama bon siko ndeni ya ye kamombo ye ko attaquer mais kasi lobi yo muto yebisi ye te kata ikombo note na tangi on a bana soko peso so ata eloko moko te parce que songi yo zo kokoli déjà so ezaki ta Naomi na ko comprendre Naomi za mon kebe ki songi mukolo eza na sens de ya na biso aya lobi ebelo na tangi kombo note ma belle pour que la nga kimia ko na yebi soki na tangi kombo na yo te na tangi kombo note siko yo tangi kombo na wana ni yo yeba siko no yo yebi yango na nga beteli etali yo te na tangi kombo na te yo lingo besa na tangi kombo note mais siko musumu ta beteli yo Lisa, on est mambo ya foyer nanga yo lingo yo yeba tina kati kuna poani because ma belle ko sola bien te makamsu ya yeba kinga mna kina ko donc ko makamsu ele kana foyer na bino nga na yebi na mo Oh boni boyko. Oh boni boyko kina makambo boy diamba diamba isa ayo sa ni place. To ça na lupango ya basi. Non s'il vous plaît. Diamba à côté en Bosani. Mais yo diamba nezo sala ke yo agir de ba façon zo agir ya Ronel en tout cas non. Yo so mo na normal. Non permettre oti à moi que ça sikoke na lembio bima na mokinde tout sur place wana. Na ko bengana nga je vais na bima chez moi. Je suis chez moi ya quelque chose. So ça likambo zo se pesa ngate na ngolo bana yo carrément ya quelque chose. Ils ont mon ça lango. C'est familial et quand on a l'autre moitié, il y a un mot boyé, à gérer les qui par rapport à esprit. Les qui comprennent notre vie, il y a bima dans la kine, non bima le bimi. So comprendre makambo na façon na yo na lolenge na bimi. C'est ce que je n'aime pas chez toi. Nazo benga na ona ndako te. Nazo faire comprendre yo ke na lopango oyo tango to pesa ki garantie. Eza na ba loi oyo ba yebisanga. Ko ngande na pesa garantie yo te ya quelque chose. À chaque problème, ils sont imposés dans la carte. Quelque chose, mais apparemment, ils ont compris le ngandete. Tout c'est pas bateau. Ils ont mérité un minimum de respect. On a posé pas na bango. Mais le respect est réciproque, c'est bilatéral. Donc en même temps, on respecte, on peut pas respecter. Quand on est koyemba tongo nyo sur la fenêtre, il y a chambre ya matériel. Pour nous, c'est normal. Les amants qui respecté. Yebisama. Ezayote. Mais so il faut sola na il faut que ngaite parce que ça va insister. Yo mamuko so parce que yo non so bana ndinga na est-ce que le soki asombi lo pango ngana ko yeba ndeni siko poni ye ka iko tuna yo kaka parce que famille boza batu baze beli ba Jeremy baza poni ye ka ko tuna siko yo ba mamba ya kasi ya lobi ke yo muto yebise ke ngai do ngato sola kana yo lo ko yebi ke ngano to sola ka bia bise ke ngam na yebisa ko makambu ngana bi ya makambu so ko sola kutina butu ngana yebi na ngango te nazaka na ndako na bino te na yaka ka ko tala bino emoso papa tindi parce que ozo le kana foyer no ngana yeba Comment comment qu'on dérange mutu na pongi? Locataire d'esclaves. Ah vous n'avez pas dit non. On a quoi travailler pour l'angate? Vous travaillez pour yo ah ah ils studio. Si vous avez besoin de travailler, vous allez dans le terrain, dans ces conteneurs, ils ont vide, espace, ils ont néné. On va travailler autant de fois que tu voudras dans quelque chose à te. Tu as des lignes parallèles, non, on a tout coup d'arrêter. Tu peux éviter le coup. Et non, on a même absolument aussi. Donc on a bien été évité. Tant on a pas shit, non, il y a on dit il y a bien dans quoi, on a pas shit. So comme place on a dans quoi comprendre. Il y a dans monde qui dans le bitrou, dans les bio. Il y a quelque chose que vous savez que soki na peso combien pour ça ça le mot be côté la combo. Oh, ko yip sangelo ko na te. Tama mozo yip sangal. Bon, ba fana ba bi ke yaya na kangisi mbongo awa zwa kendo zwa nda ko tunga. Pour ni wala auto tantenga to si mbongo garantie bando futa combien na ndakwana na mbongo nini. Source na yo oyo bando bimisela mbongo futa chaque fin du mois eza wapi. To yo zonga ke na vie na kosi do ochinga point. Do yo ko cha virgule na vie nanga. Yo mo ko tia déjà point avant nga na tia. Point nga na tia côté nga la so sika na koma ngo. O tsango côté tango bandi musique tango ko momela diamba par-ci par-là. Ya ngwana pona ya vie Marley. Oui bien. Yo sa Bob Marley. Na tino question d'abord, oui Bob Marley. Oui aya ko beta concert en France. O bela aisa ngoni. No kaya no musique. Oh. Donc c'est si papa luka mutaye bisa ki wa monda ki ko intimider tanti Lisa so pas non beta yo o sexanga asali ntikela nga mwana asali oh maman famille na bino oh tanti Lisa na kei na ko zero za transport zero za transport kadesi là ok makolo moi 20 Tata mwasi ya bana. Lisa mtakane.
Est-ce qu'un jour on attend comment Lisa? Il y a papa dans ma casse d'intimidation. C'est que nous comprendre. Non, le papier l'hôtel. Morani. Tu sais déjà faire ça que vous l'avez. Ok, t'as télé bandé au quartier. T'as dit Lisa. À ça qui. T'as fait ça gouvernement français et comme ça. Yo pour une fois. Obi, les leçons au cancer des foies. Obi, au cancer des poumons. Non, tu te racontes de ça? Obi, Ronel, pour une fois, tu travailles, mais vous déraisonner. Tu es nazo raisonné. Non, on déraisonner. Nazo raisonné très bien. Longo là, nous on a makambo pour ça stimulant. Et bon on a bayaka. Elingiota, yambe lingiota, na yindi. Baninga bazaka so diambe. Na yindi na yindi, na melano na yindi. O yindi te moko mosa makambu ya mabezo se makambu neti ningi tamaki au respect au répliquer les na question na ndako na bando kota basi. Et ça fait ligne raison pe na rolo ba pona mutu enda ko. Ah, mais donc ça ligne raison. Il faut banda awa. Awa ndi faut banda. O pono ki pa kate chemin. O ke musika po. Te eza ligne raison ça ki ngape na silika. Mpoto se comporter bien te. Donc eza ndako na ngai. Mais nini? Maman Thérèse tout moi sina ko sama ndako. L'union c'est ça ma bepo na nga. Eza sens te banda ka déplace wana. Non. Ya quelque chose non, eza ndako na nga. Toutefois na nga besoin c'est mo permission te pour nga la décision. Tu n'as qu'à respecter ma décision en engagement. Point barre. Il y a quelque chose qui de toutes les façons, sérieux, je te dis. En conclusion, tu prends tes bagages, tu fous le corps. Boni papa. Ça va. Non, ça va toujours bien. Ça va pas de problème. Et bon, mais ça dépend de Dieu, on a Dieu tout. Merci papa. Ça va très bien. La respect au péché pour nous ya awa na ngonga no leki merci papa. Ngande di kamna di na luba. Na limite moi si je ka bali. Après mariage moi si nous je pas na na mbane si kamu. Na moni bongi de kimi papa. Anda ubala mwana nda kubolka. Nazuyi bate na mona ko be batu bere mona nda ku pe jari mais azu moi si mais ati soit na baleki na ye soit na mutu moko bazali mais position no vraiment na zo comprendre te ukangi nda ku moi si banda ku bana ya mariasi banda moi si kwanda wa iluku luba makaizati na mona ko ileki mudai eno ba kitenda binga nano papa na tuna position ko bo moi kale na sakuria aza mwana ya 20 te 25 te ntango mutu aza na ba 30 na ndamu fo azalise na mwana mibalaki na sepelaki na yibiki nazozwa koko tala age na ngai nazokende petit a petit nazokende kokende kokufa sonaoni koko te kozala mpasi yango kali kamelingaki natuna naloba na yo position ndizosala mobulu nali nazwa kaka position cré Maman, je comprends très bien. Je comprends très bien ceci, non, mais bon. Maman aussi peut la communauté. Je sais que moi, tant où Isaac, vraiment, c'était vraiment un désastre. Maman, responsabilité dans un amour, quand ils ont. Donc, c'est-à-dire, je fais partie à l'organisation Moko et à les Nations Unies dans un avocat na bango. Donc, pour voyager à tout moment, il faut défendre ça, faut demander la telle chose. En plus, nous avons des clients belé, nous avons besoin à tout moment. C'est vrai que nous avons un format, nous avons un cabinet, mais et ça les na bango, na et ça les nanga, ils ont la kaka n'engemote. Et l'éloquence nanga et attirera tellement de clients que il faut ngamo nazala. Bien, donc, ce qui veut dire que client nanga moko autant kufa. Faina landela ba bien na ekota ki ngana ba noko ba bimi ba papa le ki ba bimi ba biloko atika ki komi trouble. Et ça dit que tant on a eu ozonga, on a directement na installé moi sinanga et tout puis ça m'a rendu tout kana ki mais bon. Il y a eu kufa, c'était vraiment malheureux, c'était comme un ami. Mais bientôt non aussi ça maman. Quand la mine était au monde ngaka. Il t'y un mois. Ah maman. Un mois une semaine. Yekutu a proposé un nazaki d'accord, elle voulait se déplacer. Azwanda kumoko izalake aluka lupang mona soma we ozalanda comme nene liboso
ndako moke na nsima comme ça zoyo ofandaka no wana alobaki mwa alingi azokipe na yo en attendant tocontinue baprojet na biso tozala oyo okefanda libanda alingaki azwa yo ofandaka quand même mwana me azwa asomba lupango moko ekozala ndako ya monene liboso epi ya moke na nsima mbongo eza nango deja mbongo eza deja osomba lupango mama bon biso toza na problème ya mbongo ya kosomba mpo non wana bilo ya mike eza projet te bambongo osomba mpango eza bilo ya mike mama mwa moke nakokota mambo ya mikolo te mpo babenganga lokwa ndoki te oza mokolo merci papa ata yo moko elezako te mwasi epai yo mpe epai papa bobumeli banda bobalani papa dingi yo epai mwasi epai esali mpe lomo te bon toboyi te mbongo ya kosomba lupango ndenge olobi ebongo siko ndako oyo bino boekipa bien wana bokanga na bino fongola papa moteke olingo omema biso na bamasonge papa toyebi ke yo nde moto osambisa procès yo nde moto osimbi baprocès makambo nyonso to ya bato eza yo papa nini olingi na palako tika wenge avanda kimia zwa mwasi na yo kende ovanda na mwasi ne bozo installe bien bozwa ide kobota bana yo epai mwasi epai bobota mokoni mama na biso ndenge aza aviva na hypocrisie alobaki ebele nga na kamo ndeni mama bimisolo makambo mosusu yakana ete mimi te na kiti yaya te na odecevoir yo nde yedingi yo nde moto odecevoir mama ngalinga ba hypocrite te omoni moto change maloba nde nini namona okala me otonga ye motu wana soki yo voyage na okende na mikili no apoto nde okenda kosambisa bato me nga na kotikala mpe na wenge tovandi esika monga mpe na osurveille ye mpo ndako evai nango pamba ofuta mai ofuta courant atanga mokuna eza wana yadingi omoni ye moyo wana otanga zoki ida ozwa mama zoki ida ozwa obebisa ye obebisa nga mona oza wana ozoma odecevoir nga ngamu yo banda oluba mwa mike ngamu na otoluba koza mokolo nosali preuve aki mokolo site na te yo dinga balobela vérité te point vérité on dit soit quoi on a vérité te ya connerie non non eza connerie te non biso vérité oh mais ça mama ba jus de gingembre baninga ba osala ici ça pota libungu yo osala motende oh en tout cas na ebe te kozali na pota libungu so ebisanga na ngana lokelo médecin na ba yo ndoza maître auto souci bato na osambisa ba procès so ba peso procès muso okoko osambisa ngote zwa wenge bo vande sika mo bo raisonner ko bota bana tika ko mema biso na babulu yeke boye mobali epai mo se etira la osala mate mama viva na hypocrisie nga ngana ba mama hypocrisie ndoko nini yo zalo mama banani wana so lobi na mwani mabe mo yo bumela mwani mwana na buna na pomba nake kota bitima tuba beti ka kuna na pomba ukanga na komo na boye nini nango papa yo tala ngai mama sia poli tika ko chama kelele place mama akuma ka kutila tindanga na bitumba kuna nake bunda kuna tuba beti ngai mimi zala nanga bien na boluka ta confrère mo ki kocha bala yo tika ko sala papa yo tala nga papa landa yete sushi na biso ne yende ya jana pe ndeto za butana mwana musude tala bana bakoli mama ndako wana na zoki oyo to ekipa ki na mosa na to fanda na benga ki pasteur moko ya na façon on a linga mosi na je peux pas permettre que mosi na ya kota avant na ndako kota na kata ndako wana bazimi banolongwa ye non ndena lobaki na ya na tika ye awa le temps na oza likolo ba luka penda ko mwa bena so manda ko bemba mona zo mosi na to biloko wana nyonso ngana ko bando yebisa ngo mimite za sekanga na mosi na alubi na ye ndeli venende makambo alubi tutonga kibiso mibari tulubaki biso mibari na ye kula bomba ate nga alubi mais maman na biso ke calamité ana na 2 semaines kaka yeka kuzwa ye 2 semaines c'est bien maman une semaine ndako ba wumela ate ndako ata na 3 jours osona bien Mimi, yo kozanda à $5. Tenga na ozwati na non le pont na biso. Mais Mimi, est-ce que tu peux arrêter de te mêler de mes problèmes? Non non, papa dingi yo ça biso bien. Ya kinote. Yebi ke moi stanga zali kinote. Maman bi mbala suka mbali buso kobete na suma kamu. Na beta peti. Na kota suma. Non, yo suis place à maman comme place ta yo. Na beta tena mie. Tu te prends pour qui? Hein? Mais tu es la petite sœur de Wenge, tu n'es pas Wenge, elle n'est pas comme toi. Dans la maman n'est pas bien éduquée, ce n'est pas que yo kezo éducation balabal, oyo ba no déranger na maman. Tata tata moi c'est bango bomo ba kanga na zando. Ko ba furaka ina mbali msusu. On a regretté ba projet nyonso na zana on pona ekufi. Ça dit là yekulanda te ya mona. Merci tata ngandi na pied de semaine.
maman 2 semaines les ébélés là bas manquement ya bon on supporter sur 2 semaines. Non il y a une solution tout à l'heure donc na zuzile openza na zuzile na kere pena na mutima mbimba na zuzile uzwa. Ça les lots de papa. Sois courage. Ngai na lingeni yo luka osana mwa restaurant wana ngai na jo yaka wana na jo saka mwa maboke bongo na jo lambalaka mwa ntuka na jo saka bato oyo bazana likambo te eza bana na basala barole oyo bateka pine na makolo bongo bato nga motema ebetika o sika tango osali bongo obe mpona tojwaka ndamba mbongo bo kokendake pa side mikonyo za mamu te sika ngai na jo saka ngabuka na jo saka mpondo amusaka mpa okokoma te restaurant ya bamango makambo nyonso restaurant binenge soa binenge soa na estomac atosakani yo zana nzala batantine ti Sara bayaka bongo mosikarisme zate loka moto jo beka ndango to po ngosa likamba amabe awa te likambo nini Nene sek nanga ntatinga no tika no velo bakoma masa abi yona meno merci wana oute pa mibai na yo boete odiri mpoka mpo ya no tika na ndako papa tindinga me na ta na osamwa ku te mama mu te tika na no ko taka makobo oto yo kampasi na katikati awa ozana mpanda bongo ni mpanda makwanzo ezakao mpo mona mwasi ado te maka boye to taka boye lokwa moto zana mposa mobali lokwa moto to lukosa likam awa te soko ozana mposa mibali sana njira na yo yake pona yebite to ko mangongo yo saja tinda ki yongongo yo te usai nano makambo na yo mpo yo za hypocrite tamiso hypocrite wana makanda tango ya katantine meme yo koma déjà meme ngai na za meme te yo salo lukalibota nawo njambe ngai na yo kaka nkanda makasi tande ngati kabero yo basa sombe yo kabero eloko kolokota te obe abeta libako na miliki ojo mona bijou te na maboko te na mesai openza ko 3 couleurs yo sepera botolongo pe nako botolongo tika ya kende bafadere bajwaka sose ngolu yo mouvement nongo zaboy o se gêna te ose gêna pe ate intrus mo bokotaka na famille ba tutalanga sika mama na yo omoni na zengambe omoni ya na serge na zengambe omoni leki na bobo na zengambe to ko bote teni abo oyebaka na tata na yo te na mama na yo oyebaka te Bo mona zane shege mo bo. Ngai na mona kana TV ndenge ba bota na maya kala mo. Ba sege mama na ngai to pe mama mbanda nyakola kanga yango wana bongo yo litina na yo. Yo luka ba ngai mukie. We bazwila kai kuna ba shege ma bota na wenza jaka. Meme na kotika mnoko na kuna kile. Merci to zwi. Ojo sabote ngai? No. Longba. Amoni ngai joba te il est pas imbécile et silence on a doté un imbécile ta mwindo loko alikala wanzu balambela na ko ono yo mwindo akitoko njoka mwindo taba kete ai asukwa mikutu mona kutonyoko yeye bonyoko obi na pesa ngakanda kina bimbo aye okomona tala anibo ai baby ya moi bébé moi sikaseji ma fille wana jimbo moko mosusu najo keva sed kizengi penza mwana bote sed jimbo ngo ka $50 mpo mono ya kende cool na tali ye kasi nkande banda ebuti na ngina fulu mwa natika ba kotika te mama na bien na tuna na bien amoni ngai libanda alobi na ngai alobi meme jwa $10 ngai na lobi mama na yo awo kabelo $10 na mbonga mwana mo apesi yo ana ba courage. Comment je te pose la question, tu me dis que c'est la raté. Je te pose la question, tu vas me dire. Information ou alors nous sommes en Ouatt. Nous sommes en Ouatt. Nous sommes en Ouatt. Léa. Bah commissaire, on va nous le voir ma femme. On va dire que va venir na bas. Bon nous voyons quoi aller. Comment vous sommes, vous sommes, nous avons pas raté quoi ni.
Pour nous, il y a des questions de plan. Pour nous, il y a des plan quelque part. Non, quelqu'un n'a pas bon. Il y a des pour nous. Il y a des pourquoi? Ce qui m'étonne, aux autres informations, c'est ça. Tu vas me dire, l'information, nous sommes wapi. Ça vient tout ça. Hein? Nous avons ça, nous avons informé. Mais aux autres a déjà informé. Donc, c'est qu'il y a quelqu'un qui te dit, maman, quelqu'un qui ça. Le coup, il va faire Lisa confiance que les moi, c'est là. J'ai demandé à Lisa, j'ai demandé même à mon père. Mais pourquoi bon mélange? On lui dit la voiture, pourquoi? On sait la voiture, pourquoi? Yo mobile nanga, tout ça, quand on a un problème, tu soignes tes soins de qualité. Ok, ça m'a pas mal éviter pourquoi? On a quand même une voiture, c'est pas on est comme tout ça, il s'en a pour nani. Pour que tout le monde n'ait émission, non, est-ce que nous sommes obligés, si nous sommes au départ, il faut que nous soyons tout le monde est informé, on a un moment où on a informé. Ah, bonne tu as est-ce que tu sais la circonstance qui nous sommes pas moi? Oui, mais la circonstance qui nous sommes pas moi. Oh, ils sont il faut cela. Il faut cela. Soit au monde qui a émission, il y a un temps. Et passer la mais dis-moi, qui t'a dit ça? Dis-moi, qui t'a dit ça? C'est ce que tu vas me dire. N'a pas informé ma kamnanga. C'est ça mon souci. Aussi c'est au Ghana. Aussi c'est ce qu'on limba ya koyebisanga te. Ce qu'on mo sombelo yebisanga. Ce qu'on yebisanga na noyeba makamnyo so yo. C'est bon. Je vais faire mes enquêtes. So na yebika muto de so makamwana. Yonde mdosel yonde mdosi ba conséquence. Ce qui peut sombelo yebisanga te na bando yeba. Na obano yeba do tika caractère o ke somba iloko somba le pas otuma mutuka tant que oyebi sanga soko yebi singa dipo ke na no yeba. Moi je te dis aujourd'hui je ne suis pas obligé. Je ne suis pas obligé à connaître sur la vérité de nos soko. Nana parce que na moment on est saigné na yebi sayo. C'est ça. Mais toi tu vas me dire ni toi de yebi sayo. Na obate ngapela obligé. Na tape obligé ko yebi sayo. Le pole yo ta obligé ko yebi sanga te soko zo somba. Ngapela zo obligé ko yebi sayo te. Oza obligé tu es ma femme, oza la sous-sorte nanga. Yo pesa mobile nanga, oza na droit ça va somba iloko. Na za na droit na yeba so so somba iloko. Mais ça veut dire quoi ça? Hein? Ça veut dire quoi? Nathalie Statine a dit plus jamais Karine. Oui, entrez. Attends, le jour. Ils ont porté mon bébé. Je suis bien. Non. Le bureau de thé. Je suis allé comme un peu. Gabi me dit fakati. Azua do avec bisou. Bonjour. Bonjour papa. Ah oui, papa Wenge. Ah, Wenge monsieur Gao. Wenge était. Ah, tout ça Karine. Oui, Karine go. Ah oui, papa Karine. Merci. Azate mais a déplacé. Azate hein? Bon. Allah di minga lembi anga rubia sal saman jutu ma physique. Oui, ngaza mpaya na uti bamboka libanda. Et mon na pepa. To solane mingi na ba téléphone. Bino to yeba bino na mo sola parfait na ketch. Ils avaient la Nike très bien. Nani neti ma belle fille. Latino bien, hein, très bien habillé. Merci. Comme on a au mari. Au mari, nanga imena kutana Karine. Omari kabu. Omari wapi? Waza mkuja mwana libanda. Namone déjà na téléphone oui, to solane beaucoup plus dans la réseau. Na WhatsApp hein? Oui, to solane. Mais on a commis tellement qu'il a changé ma téléphone, numéro netika numéro la commis là. Mais bien bossa na adresse anda coûter. Mais c'est ça. Oui, ça j'avais moins retenu. Oui. Bon, on remonte ce qu'on dit. Non, abimi na ye ake musika te.
oye papa mama bodimbisanga ndeni nazwi bino ntanga afandisa bino esanga pasi papa trop c'est trop eza nini nango fo barapelanga ka ngambo nayebi nani oyo nazaleleli nayebi mais ça n'est de trop pour la tantine Sarah na koko Marie-Jeanne Bololé maman pourquoi bosanga barappel kenga na mona balokota bazonga na orphelinat naza baparate naya kodondwa maman esanga kitorote. Qu'est-ce qui s'est passé? Rien du tout. Papa tinela la ketika enveloppe na ya koko Marie-Jeanne Bololé na pisi enveloppe na mbala moko oyo mimonaka yozo kansanini ndozo yo tika enveloppe wana bona bo na koko est-ce que y a un problème? Maman non mérite peu moi respect non on la pesa bango respect na linga bango mingi non so bango tantine na koko na ngai pourquoi bango na retour bango c'est la ngate chérie déjà rectifie ce n'est pas que ozozo a bango koko na ona tantine baza tantine na yo na koko na yo c'est pas parce que mutu moko doit se méconduire aller yo poser au mikoti na kati ya ronda reste l'enfant bien éduqué que tu as toujours été hein chérie. Maman je suis au bout franchement je comprends mais ce n'est pas ça de mutu ça là yo que okoka ko perdre ma valeur na yo. Et il y a na vie à bateau sous salama kaka pona ko déstabiliser l'affection, l'amour, c'était vraiment prévu tout Anaye, mais je sais que on a 2 semaines, hein? J'ai encore 2 semaines ici. Beaucoup de gens parlent de tata na malubana katio, beaucoup de gens pour la proportion. Maman. Nzandi maman la wenge. Maman a vu son maman a wenge hier, ngai petite. Oh, petite c'est. Là, on a reconnaître yo par téléphone quoi. Pour mon amour on a des sur la conversation na WhatsApp. Malos. Ko ba yemba na époque wana ye. Ah ben bana pi. A tout dit me te mimi a je poser question monsieur. Alors na kamandi bo nga ba beta ba CV. Papa merci. Ah, il sera spécial. Et je continue kaka. À propos ya bon oui. Nengo luana. Uya utala ina kota ke camarade du bien. Naza chérie nae. Vous êtes chérie? Oui, chérie nae. Oh, regarde le compas de thé. Mais où est-ce que balade? Ah, je dois déjà me marier, ça peut mariage. Le karaté a joué Kenny n'a pas naé. Moi non, a dit un bam souti. En fait, on a occupé pour éclaircir un moment, ok? Il y a de mariage de le mariage. Biso peut-être bah j'ai commis en français. Soit Monica au moins moi si me bali matika li pa. Yebi sangata. Nous me comprendre que soit yebi sauter c'est que à ça la vie nyonso a. Abala même momentalement. Et bala li momentalement. Belle vie. Papa. Tu n'es ni tel ou tel ce que tout le monde peut dire. Ça ne nous intéresse pas. Tu es notre fille. Parce que tu portes notre nom. Yo ozo mema kombo na biso yanga na mama na yo. Alors oyo nyonso batu ba ko ikoloba etali biso te. Moi je vais parler à Sarah. Serge nyonso ana pesa yo. Na sina loba me belle vue. Libanda ya vie ya Sarah. Otindelela ke nini? Na sina po nyonso ana zandengai. Écoute. Belle vue sa victime. Non. Muto bazo ko indexer zandengai. C'est ma famille. Il faut déjà belle vie, en harmonie la famille nanga. On ne sait jamais la vie. Eh, kasi na bobo bazamba. Au moins bobo papa le kinaï, c'est ça. Bon, où soit. Écoute, je vais continuer jusqu'où papa. Yoka. Ça n'est des trous franchement. Yoka. On fait ceci. À dater d'aujourd'hui. Mais c'est que vous répétez, mais quand même problème, papa. Chérie, quelque part, cet enfant doit être libre dans le mouvement. Si finalement, elle vivra comment? Sans famille? Papa, Oboya na famille nanga. Hein? Oboya na famille nanga parce que moi nazara ya papa. Kasi famille no ba pese pe boningo so ba tata mo si banane ba ko pesa pe na mwana bango. Mais ici non. Ah ouais. Est-ce que vous imaginez yo ça quoi yo balinga? Ça na pese exemple avec pour comprendre exemple typique. Yo balinga hein olobi nanga bon. Si kana na papa boti. Les tanga na luka après no yozo. Est-ce que vous les a mariage? Déjà bon te papa. Na mimi. Tala. Ie aluta kanaka. Joka.
mimi ndaza boyo kukuta na pe budinga papa pala wenge abala zanga na éclairci wenge abala mais ko tala libala babaleli babali est bien bapesi maman bongo ba super alati complexe eloko ebome super siko na mwana babali avandeli a na mwana babali akeyo pe papa izangu ngambani alobi azila temps taya bianja mikuka te azeli tante alobi osa non donc kopo wana esimba apo yo zwa moi est-ce que ça là est on papa asabala maman na est-ce na kokuta na yimo te na ngaye porte parole na yenga oh ça pour te parole azate abimi tu prends mon numéro tu m'appelles de que wenge montre moi je vais te faire yuka papa kunanda ba facette saka zaki muta facette solo masabala ubembe ça oh yekuta bali ya bali me batiki a mais minina mwana yo acha mwana to mwana ata yana nga ino défendre ye obi kwa maman mabe wana mabe pala bala batiki yo sepela na papa abaya mbanye pasa bogochi azana bien te loko esale bien saka nini parce que biso famille bon maman baza na droit ya oza na petite fille na bangote na nièce na bangote famille na yo au moins famille na ba osa na mwana nga makambo Serge na loba ngo na mungongo ase mais mukonga pe na osilika nyoso epanzana nango kaka. Cette histoire intensifie ma maladie. Je sais ce que je vais faire. Ma fille, sois calme. Retire tes larmes. Zana Kimia, je sais ce que je vais faire. Déjà, aux amouananga. Aux amoutouteo, oyo nini, oyo banyoso bakoyi koloba. Aux amouananga. Oza héritière, il y a nyonso oyo ngana okozala nango. Elo sala bon pasi yango wana. Bango pe babota bana bango. Babota bana bango. Hein? Té. Non non. En fait de rester comme ça, on sera zo matara kaka. Sera zo mata cause de ça. Abota mwana ye pas na babiloko na atia na muto mwana ye. Comment ko oza mutema mabe kaka boyo la muto lali, o la muto ko mutema mabe na mwana simplement parce qu'elle hérite de son père. Est-ce que ça a un sens? Ah. Ngam kono silika. Mukona ko silika. Je saurai ce que je vais faire. Hein chérie? D'accord. Zala Kimia kitisa mutema bomba maya misu na yo kolela te. Okenda pe na nsute. So balobi loba maman mtaboyaki. Ne pense à rien. Mona za ya tata na mama. Na cause wa numéro na ye. Je vais t'écrire. Oh, Patuna, allez, allez, mon numéro na yete. Hein? Est-ce Disney? Nana za SS basubanga. Nana SK mona ngo iteli. Moi solo msusu ekeseni, solo le ekeseni. Lemso oyoka yo ya fara fara. Mimeze mo design. Yoka papa. Hein? Pero kana le bana yo. Hein? Tika na téléphone na yibitu makamune za nango. Enregistre. Oui, nazo kamo. Uzo kudisiste numéro zo de pamba. Eloko mususu binu buyaka juste pour na benga. Te pardon papa kubinga yete. Lo nazo yibiso yuka lo ngana zuluba. Kulanda tipotage ya mimite. Ngandi mama mutu ya buta wenge. Nazo yibiso papa pardon na kumwa Yesu. Mwana mwasi wa zuluba wenge asi abala aza femme légitime mubali na ye tirbo. Uzuka. Bazana biloko nyoso mwasi mbali bakuza nango. Mais na minute mbali aborke na ndako. Adingite mwasi na ye avanda ye muku. Sukwa sisi makambazo usara azo mwasi na ye bavandi calme. Na dingite yo kusala trouble po yo uti putu uya awa buya kaka bulubi kumona pia ubungi karina tika kutengana. Mama mibali nyo sto poto bazande. Ngana bui papa. Na baka nyo so beception za la mama yo traité bon. Nali na ba problème tena sina lia yo kuja awa. Ce qui a yé quand même. Avant d'aller à papa. Et dépendre na RIO ya. Papa ngana ngamdira ibisioti. Oma gazala kiala. Ngana ibisioti kite. Tena yo ki mama merci. Wani bilo bulba mukubinga mukuru akuma betizela adi bano mabe pote muki. Nena luna na busemu na sema mabe. Uyingu bimisa mama mpoli. Non. Non non mama. Na bike nena. Ata umata na vio kani pa kumata ba vio. Amata ngomba ba. Papa moi toute fois on comme ça message t'inquiète même 20h 21h. Je peux appeler quelqu'un. Tiki basi na puti tikuzwa bako tsabi na taille ya maneke amnene. Elio ni zuluka. Te mama tika bon. Bon biko. Tika loko senga sepeni. Na sali yango za kwala Karina bala avant da awa. Boni boye ko kapo aja ko pas laisser kei.
yango azokufa libala timbo te mama conseil 10 non mama mariage te tout solo non mama te mama tout solo non mariage esalama ya bongo te mobala kangi na ndako na ye mwasi avanda yo sa no makambo lelo ni na soki mo mbala yo te mama na leki nzungu te na otala vie ya nanga bala ya bote na awa ya mo ko bala adingi ne ndengo na te sama be mo be ni asala kopa drogue yo be ni ko mama na bibe na ngebe no na sai shot na na ba na bala kane babali pala batiki yao ngaka fia bilobela kasi babala bete utula pa ukubili pa na bala na kemba mona bala na za kwa pala te pala lo kwa chevauchement yo zani yo za momentali za momentali ndiko na vana na lo belingala moyo yo bima ala pala ndio mama mo bima ajo ba yemba ona mpira yo atana mutu amizisha sika si ndio na bilibali bujaka na kupala ne pa de ngawana jango kiti wele tisi nani walingali oza mwana nga ozo mériter nyonso yanga sans discrimination au-delà de tout ce que peuvent dire les gens. Soy papa bobo alobi papa bobo aya soko okuta na papa bobo soy wapi oui kuna na limite yo pe mkoloke suk na yo nde ozwanga mabe ça va belle yo nde ozwanga mabe et pe na biso yo kenda yo belle vie kenda na famille nanga oh ya ngande ba sabatonti na ote ani ngande na osilika turu na kosilika comme ça Sarah ngana Sarah to okutana et ça son style c'est mec qui na yo c'est mec qui n'a ngani okolelanga moi pourquoi maman pourquoi maman non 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 la discussion maman na tu es bisa mwana juste awa eza na bato msu basalama na vie bandima kabola mu ya bato te yo denga na lobi mukona ko yoka yo te suma kolono kuna mukona ko yoka yo belvu oyeba. N'écoute pas ce que dit ta maman. Mais maman, papa, pourquoi ça va nous conseiller? On va considérer bon, va ça va tante. Pourquoi on va considérer la nièce na bango? C'est ma famille. Papa, ça fait pas du bien, papa. Ça me fait trop mal. Je vais parler à maman ainsi qu'à ta tante. Je vais leur parler. Hein? Tantine sera dans le lot. Depuis la salle mon pied, papa. Je sais. Sois calme, chérie. Tchatinti, tchatinti. Papa. Tinti. N'importe quoi surtout ya to mela te pour olobe la bokilo no bien. So meli we muté me kitet. Elle moko soni ba lo koso. Bana. Je vais baler. Oh, et pas yana ngalo bena za lo koso na le. Obi ko no mi za lo lendo aya chika masanga zongi na ye. Tie masange kama tia tourner zongi. Donc ça valait. Eh. Garçon na zalaki jeune garçon. Tu na zalaki jeune garçon. Na actu ya sali na komela société. Yo kutune koko no okabela ke so aye kuno foka mtema pasi nda sundo yo. Koko ça problème to na ngaso ki na zalaki jeune garçon. Po akomela te. Parce que ya sali lokula yo. Ya mo ke lokwa ngande. Donc ba kamati bat lokula moi sans valeur moko boyi pona. Papa bon nanda. La kokidise valeur kokitsa impei valeur ya bato. Papa. Maman. Qui mes allés Bokilo? Qui mes allés? Gaï Bokilo na yoga qui m'a camé. C'est mec. Jérémy. C'est mec. Oh mon nanate hein. Ah, après moi on est là-bas yo moni orange yo. Bokilo au deuxième jour la tiens. Oh. Donc hier, en tout cas papa. Orange. Oh. Lobili Jérémy quand lobi ben changer ta ilamba oyo Jérémy ote papa na kai ba bokilo. Est-ce que yangonde batuni yo? Yangonde batuni yo. Yangonde toyela ki? Yango toyeli te toyeli ko lobila bokilo para por ya biloko oyo ye alaza busomba bokilo yebite me basali iloko moko. Mais yo sikoyo tango ye pa bokilo lobi nali kanga ba ilamba oyo lobi na yo Jérémy changer ilamba oboyi. Po bokilo kamata iloko apesa yo. Opesa ngani ya za mosinga na mobali opesa ngani? Ba papa maman diye pana yo oyizali ndako yo mama ngai na yoki pasi ale apali yo mama quartier iningani biso to abana mike baye c'est quoi yo talanda bato nyonso na mokili baza na ndako yo kamati te soki oyoki sango ale asombaki ndako moko quelque part ale asombaki motuka moko quelque part mama ezali ya yo
ata lobeli yo direct boye te akokubomba lelo mais lobe akoyebisa yo c'est ça hein kangaka motema Bible lobi l'homme soyez soumise à ta femme et Dieu il agira donc ça veut dire yo moi c'est zala soumise pas mobile na yo penza donc ça ne quoi agir na makambo na bino femme soyez soumise l'homme soyez soumise l'homme comment c'est l'on peut débat l'homme ok l'homme soyez soumise à ta femme pe komona nzambe kusala nini akusunga bino mosala nzambe moko soki nabusani kombo na ye te ezali samangwana soki nabusani kombo na ye te ayembaka nzembo moko aloba tolinganaka tozali bana banzambe tolinganaka tozali bana banzambe oh tolinganaka pourquoi atango mobali alingi yo mama bozali loko moko soki asombi loko yo oyebi te kozala na motema ya moto te bakoyebisa yo kaka ala alobila ngai papa nga ata nasombi lupangu quelque part oyo leya ayebi te mais avant nakamata motu na ngai nalala pongi il faut nayebisa leya moni pai nzambe asala différence biyokayoka ezali mabe mama alaza mobali na yo ata omoni basemeki na yo basongisongi orange ayemba ye na nsima ale toyoki sango yo osombi loko boye mama leya effectivement papa loba makambo oyeli ko za koteya songisongi ninga na yo otya parce que en fait eloko papa toyeli na papa eza nini eza que na minute oyo yo mondo okomi lokola trouble fête na foyer na yo ozomona non seulement na foyer trouble wana ekomi okotela ti biso na famille ya lena otomona ye koya kotombokaka bongo te je ne sais pas ya liza moto ayaka koyebisa yo to ngai nayaka nanu te nayaka nanu te déjà ozwa makambo wana wapi esa kitoko te non seulement ye ale moto ose plaindre na mwana no moko naomi azalaki jour wana na ndako ayiki koyebisa koko na ye ke ye alain de fois komolala nzala okokolia na il a pété les plombs Naomi a pété les plombs Naomi a pété les plombs alobi n'importe quoi alobi biloba loba oyo ye orange azalaki wana orange azalaki alobi na orange poani papa Naomi a pété les plombs papa Naomi nalobi Naomi yo kanisi ya kokabula libala ya Alain na Leya elle a pété les plombs Naomi papa non moni koko kongabi non papa mama za kuluba kuna bona bingabi non Leya na Alain bazali loko mo bako soki Alain asumbi iloko Leya yebite avant alata moto na ye na mbetu boy akoyebisa mwasi na ye papa na yo na orange ata butaki songi libala wana kokabana ndako kiye na yo moko une femme sage bâtit sa maison Jérémie semeki nanga na yebite eloko nini ya mabe onga na sali papa non mais a pété les plombs papa kasi yo kanga pété les plombs para kusala kete nga nazotuna na ndenge ya mabe te aza mobali na nga soki amemi azokende nga apekisa ele asomba bamapango te napekisa ele asomba biloko te napekisa ele asomba ata bamituka te papa problème na nga eza nini problème na nga eza ke mobali na nga soki alingaka esomba eloko yebisanga madame ndako moko nasipi nango eza kote nini boye na ye nasomba tokokende ota nga mpe namonde apprécie ye kobana osombasomba kaka biso bakomine mosusu ezalaka bandako mai ezimaka na se lobi kubonga papa na ndenge mabiti papa po comprendre nga asomba ngo pa correspondance est-ce que asomba ngo pa correspondance ye mo akitaka place so amoni ke za mabe osomba na boy te Jérémie mais pourquoi tant akitaka na benga nga te po nga ke na yo za commissionnaire te se meki leya yo za ka basomba orange ona nini na ka basomba ba orange mais tanga pe muto ayebisa na place ke biso to za ba victime te ah oui na balita na tanga te na tanga kwa kufungula muno ya liza ko mal à l'aise yo balita ya liza ko mal à l'aise bokilo kitisa motema Bibi alobi na famille motonde to ya déjà ngana te papa ngana te komba liza bongo belle nazo akize ya liza orange mais c'est tant que nous sommes mapanga mbake na analyse comment na tangile na komba te pardon na simbi yo pardon bokilo Bibi lobi femme qui dira sa maison et s'attachera à son homme
Moi, j'ai longi na famille na ye, mobali pas longi, bo sangani femme qui était là sa maison pour aller chez toi. Bo kangami moi c'est na mobali, le sali oyo penza pour tangisa biso. Sali foyer na bino. Kotala te leki mobali, kotala yete, il peut kotala te leki ya moi c'est kotala yete. Ala kuyebisa yo kaka ta sombi loko mama oyo yibaki te. Papa akoyebisa kaka wana ndinga na olinga te. Mais tanga kasi mutu azoyebisa kokotisa biso pe na kata makambo wana te. Jérémy. Esala bien te c'est miki leya, esala bien te. Ko bimisa ya Liza, bimisa nga, bimisa papa. Bosa makambo na bino bino mibale na mobali na ona mwana. Est-ce que ngam na otinda ye ya kuna yo kangela bino ngam na otinda ete? Ngam na otinda ete papa, mais qu'est-ce que tu comprendre nga? Tala. Franco Loubert. Toute armée fauchera contre moi sera nul et sans effet par le nom de Jésus. Pourquoi mon soeur Nzamba Lubande Ngwana? Mitumba nyoso kubundisa bino mama Nzamba kulongisa bino. Ata na famille ya tata na ye. Ata na famille ya yo. Ntakolonga bino zalite. Ata ngana buti ye. Ngabu tunabuti ye. Ngabu tunabuti ale. Ngabu tunabuti bango nyoso. Mama, mtakolonga bino zalite. Nzela mosusu te na kolanda bobelisi nzela na yo nani alakisanga nzela ya solo bobele yo la vie la vérité le chemin mosusu te se yo Yesu nzela oyo ekosaka te se nzela na yo bayebatalelaka yo bayokisa masoni te papa ya borphelin bana bitike mosungi ya baveuve mobikisi oyo asikola ngai liboso ya banguna nanga alongolanga na maboko ya bayini banga